Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu il fallait ça moi bazati nanda fala comme ça moi blomo na tika bomanda ko tumukuta na bulu kwa tuzaso na choisati na tara na zapa bak j'allais juste dire un truc vite. Ah mais sois à l'aise non oui tu vas te bazati bakubi mamba wala sikote il reçoit quoi ça kabamba comment ça pose na ba moi na ndimi na vani na itemi na balaba na bulu kokota na kati pona osima osi kumsuta ba ata mona balaba ça et ça na ninga ça bulu na balaba ngana ninga bulu balaba na tine na mbujima na balaba boité attends ça amo comme ça. Donc voilà, on a une manifestation. Ma belle-sœur Azanazemi, voilà, Talara depuis Bala, nous Azanazemi, Nesco Kabamba a préféré qui, to festoyer, tout ça, la petite réception. Donc voilà, on a profité pour nous présenter notre famille. On honoré au jour, on a Kabamba fêté, on a honoré, je te promets, juré. Ok, ouais, na balabala bébé ata moyango. Bako sango mikolo boende. Non comprendre te mikolo. Les gars moi je m'a dit que pousser mata. Pardon. Na mukolo ngaza mwa mukete. Na mukolo kwa naza mwa mukete na yebi makambo nyonso. Na mwa mukete. Yo na zemi masque yango ese comme kolata déjà boy bazo ebisa ozo wanga. Bazo tuna bana bande ko tuna o le deuxième jour. Kolo zemi onani yebisanga na mona ye na sola na ye o tridote siko eza die manani hein na otuna oti zimi hein baby ondima to zana zemi siko lelo komo za zemi tena ndeni zemi ngo elimwe hein elimwe ngana oyoka soni te hein non yo ka soni te soko zeme mona te o vanda te zonga ko ba mama a o vanda te e o simba te o tsanga soni poani o bi kininga za munoko o bi ninga za munoko bien a ko koza zepe zone ko na yo ba ko zeme ni ko ba te o vande ninga nie zema moli mo santo ya mari de nuit ta mono ma beti fabela to sali bolo ngai lokwa na koma na ngai ntango nyonso be na mama titizora oya onzela gas mpo ye asala frate hotel na ekuna na kimpese frate yango eza mibale mosusu na nzela akinga kata nja na kimpese te no uti mpoto okiti wana kebe na zora titi fondation la gas wana kama na sala hotel na ye kuna makambo nyonso kitoko nzambe na kurana mai yoko okolela na eloko te ko hadi wana ya feti so hadi wana na feti biso nyonso ngaya ba ngai batanga ba kangi kasibati tena zaka bande kitoko na mama fara oya onze Josephine mama fara enyeka ikambo cha mama jana na mami beba cha pasa kala metumba ma beti dia ka kobenga merci ni que ndio yake na bilamba polo yake Atambe kuna atimbele ya atimbele ya tena alika na roba mukozi ngani ni moroba
Vite, au patin comment faire? Yo, Dieu m'a vous en avez dit mais. Ils sont d'abord 2 mois déjà. Mais bah 2 mois. C'est cahier à venir. Aulu banaka na lwa kolozemi to ya boyi na kondak na ye. Ya banaka abe awa. Da bengani ngai. Tagi yako bandako yaka awa. Ya sana osika mukumba na yo ajisa kosa ya sombeki. Azumisika o ngana sombe bikolo. Obeli za kuna kulo. Oti kuna? Ikambote. Amani lokwa ya timbe yo ata. Yo mpe kariba. Yo kariba ba. Oti obe samba. Na soka tiningana kabate. Izabe mtu na hima kwa buyi. Ajwa kitangwa boye na kana tatawana. Ajwa kama mtu na hima susu. Tika mwana afana na hibo ngoni. Ngani kende kubingana mwana mpaka mimi na Jim. Alama nati. Kukumba nayo bebo. Tagi alibi. Ambio yana poko. Akoyati. Yana yeko dede. Oina mambo. Yangu baya otika na poko. Akoya kutika mambo na poko. Kambote. Yaya kishika nguri. Aweza bema ya. Soka tagi ayi. Boko yipa kubanda abate ngo ngamususu. Kumba ni bizika ngebe zo bakenda kawana kasu. Zabe soka tubozana tagi awa. Lopango kuna ukangi. Moto te moto ado ya kota biso. Ado otali soka zati moto wana tubombi tagi. Ya koti tagi ya bi. Amebo ngoti. Nakoya kabulia kana hiyawa. Akamwenso. Ayo jo kampasa ni. Na moni motema beti ae. Yeti demi. Nsande mbele njaka yeo zaki ko bandakani. Ndami ngai shikara moni se yo bempo. Gosera jo bota tempe yo mba mako. Kau yakon. Utikari na mai. Kia tikari na mai. Ta motema bebe jo betaka. Okwendisa ngoma ibari mbali. Nena zonga ngangula pa. Na okoka komoki. Do viva no bio mena no bo forma lili. Ngunge sui na ngoyo kaka ozonga no lwa. Manki ya ko to nene. Manka to ana kongo ba ozwa yo tito nengeni. Baksa manka nyos nyos mbongo. Bon ngeni. Nyos mbongo. Mbongo pe mkete Na ozonga ngangula nga misa ba kwanza nga. Ndetsinga pe mlecho na lemina no kwa ngoti siyote. Wana lobby kaka. Ngako ngota lolo msika na biyo atana sachet nsala. Non non mais même nous toquer resto. En un mot malewa. Tala, webinga kama nzambe hein. Le moko condamner nzambe za mabe. Na s'excuser na retirer maloba na ya mabe na loba pona passo la Bible côté livre Sarah. Moi ça bota qui stérile kumba na 50 ans. Oui, Biko, na sengi nzambe bolimbi salimbisa nga na zongisi na nga page ya Sarah. Moi c'est komba boti. Gabriel la komi na zemi. Mama kuna eyindi Zaire ningani. Gabriel na zemi. Telemi na bitena yoka na bien. Makambo ba famille ba tuna ebité. Gabi a su ba décision mo wana ça reste à vérifier. Mais on a eu plus d'informations. Boyeba ki Gabriel a komi na zemi. Moi c'est komba ameni zemi. Nzamba zalo kum. Nzamba na yemi na pesa. Est-ce que bali kama nzamba zalo kum ngwana so ba zemi na ye. Ndezana apo. Te ba. Abota lo nyangwa malonga. To sepela mama. On a za wana ada mukolo, aboti na retard, abota mongol. Abota bano ane bazala ba métamorphose. Mama problème ezate. Elo mo ebongo. Abota bano mo important suizemi. Ngaba zemi zemi. Gabriel zemi. Oh, tinzamba pambuli famille. Mais ya bébé ko ezali, ya bébé za femme insensée. Pour mbali tisi ko yebaniti. Oh bon nani. Ndeka bakabana bakabana. Tena to daba sate. Naza kat na lamba. O ngana mna yo de verger. Ko bamba bezalani. Bamba bezalani. Baba tineza ko de verger. Bo bana. Bande chaste. Baksa. Nzamba zalo kumoko. Gabriel na zemi. Baksa tiko beta kara. Wana sala ko banati ambale mutema. C'est bien franchement Baksa. Tika no nimbo yo sisa AVC.
nasepela na esengo moninga mama. Est-ce que tu comprends pourquoi que non tu te moques de mon sexe ou quoi? Ça veut dire quoi ça? Mais comme il compte, Gabriel, est-ce que tu imagines ce que tu dis? On imagine maman. Tu ne peux pas te décider de cette maison sans mon consentement. Combien d'années pourquoi? Pourquoi? C'est toi qui décides ici. Ah, je vous ai mis. Ça veut dire quoi ça? Ah bon? Donc je comprends que madame Ozo Kabola. C'est la réponse que tu me donnes. Qui t'est épousé, je ne serai loin de votre famille. Guerre, je t'assure. Maman Naza, nous sommes unis pour une seule chair. Qu'est-ce que tu crois? Tu n'as pas le droit de prendre des décisions à cette maison seule. Tu comprends? Sur ce bébé Awa. Donc tu veux te poser à moi? Tu veux te poser à moi? Oui, Gabi n'a commis Kizengi puisque je veux du bonheur de votre famille. Tu veux que je te mette hors d'ici? Ah bon? Mais qu'est-ce que moi je gagne pas baby? Si c'est de sauvegarder votre honneur familial. Je prends une mais je ne voulais pas que tu prennes des décisions seul. Déjà. Baby va rentrer ici. Ce nam n'a pas la qui va rentrer ici. Gege. Vamos kasi encore ina bango isa biso ni. Bon moi makasi ali bon moi. Oh titi na gege, titi. Ovema kamuna gege ovema utili sala. Kati se kwate singa mo. Même na biso pe ku nezali Nambojima ezali. Kanga bona na tika bablo. No bayango kutela Tena mulela. Oh, il faut trop t'assister. Non. Il faut zonga na yo na refrain na dans. Tena mulela. Lelo désolé. Si lelo. Allez, titi, clairon, allez, clairon. Depuis Mbojima, je suis rêvé à la grande. Je rêvé comme prêtre à gérer ma cambo. Donc, pour nous comme prêtre dans la vie à l'élo, il faut un esprit. C'est ça. Un esprit pour ma cambo, il y a que gérant ôté. Si je masala depuis Mbojima, mais ngai ro makamsu na sali na vie bébé maternel, aller lever les poules, les poils, le mola so. Donc voilà, il a ébussi pour y baquer. Makila mutu. Il aura manqué beaucoup quand vous tout. Oh, il y a une hôtel. Il est de la foufou, il est la foufou. Eh, bah, il y a foufou. Voilà. Amela ina yeye wa. Maranyo melite. Yenda sasa yeye. Luka, papa. Baba tamaye. Papa uzomela te. Na zumina la ngai. Tente, ali tente. Papa fomela. Ali tente. Danda. Ya sasa yeye. Tente. Isango maite izali. Umela seko na seko. Tobota kutute.
Ah, courir la gâte. Ah, yo, quand tu n'as dit Kambaya. Ok, le bureau, tu n'attends la banane, on a signé la mode. Hein? Ah. Tiens, bon, mon pépé. Mon pépé, côté la nana. Pépé qui toque la couloir. Couloir, il y a un gros âme. Qu'est-ce que tu as dit? Ah. Carré. Eh, Tagi. Ah, ça bien. Bon, moi, on jette. La peine, je te dis. Ouais. Ma caméra, ça va, un autre. Kusoli naye kusala nani na mwana teni ayi biselote olingolo bakeyo ebilote malembe tena tunyo na tuni nani ayi biselote mama poni yokote la baby te yo ndo atasoka ziana atasoka sali mabe yozo ngo couvrir ye pona nini na couvrir olingolo bakeyo ebite olingolo bakeyo ebite elobe nozo funda yo oyego samba te ke oyebi ngai na zambi te yo ebi kaza nzeni yo dokumaka yimbo mponi o ebi te kaza nzeni sika nabaka ye siko sanga samba ko ebi te poni samba ate ngai obe yo lokolo bengana ki yende na ye bo siko ni ko mobile tena fasa ndaku nanga to nga bebisa ngali bana nanga motenga na jui te abebisa ngali bana nanga auta ki kakao azongi kakao ozuye te auta ki azongi ya abebisa ngali bana nanga dipu na konda ko silika comment mobile na mwana zana nzemi mobile azoni ngolo bate na ko ni bana ngekufa alo bani apo ya yampa ni osayeni ojimbanda Dazimbanda te leki na ngai ko vanda kuna leki na ngai ko vanda kuna ale azwizemi mo azoni ngolo bate comment mobile zo yebana te na sali no na lobi na façon so mutakuki ko loba beta ni ko ba comment mobile te mama ni bebe ndinga za wana taba abebana kina moto wana ajama moto naye yonde makambo na yo beli kolo pa bavaje ba yo kate o pepe sana je banani bavaje na biso abati ba o ba jo mama so vi mo français te loba lingala loba lingala te kambo te bavajini na biso mama pe ba jama moto na yema kwa moto wana pe azaki mako ya kasa na pe na ipi motango nde yango wana na ngai mama mbone ni ya gabia sapo kanya bina ina sana zinga ngobe natanga moto bongo na natangi moto taje mango ye moto ko jamba kumbanga ina biteti kaga biera za kampe masoso na ya ikambotela ko la tungisi yo chonga na yo moto na yo acha kama kumbate montelo amkebu ko kamote omona ngavuna na non renvoi c'est normal ata dragon soka sandi moto apasa la renvoi donc c'est non ça akila mutu oui ça va pas te Usa sambla oyebelo mo bobombi na mutima mais akila na laisse tomber na yebi za bongo za ka bongo makila cadence ebisakio longa mukembo ebeta ngala na beti bloko de yo bando banaki yango depuis tongo yo bando depuis to zaraka yo bando yo de comme na 5 boro ngaka de yango na étage étage ko ya pambate mutango ko jama mama ole belo wote nani maganzo le belo ndine lote c'est 14 ans ngende funa mona mobali ya baby te mama te difonga na mona kolo zemi wana oyo ya tshela donja zemi ngai funa mona ye bongo la donja sa kolite na boite il faut to mona mobali wana oyo ya tsheye zemi mama nini esala yo nini angozo sala yo mama akoboto loba na 10 awa bazanga batata foko telemela ngalo likolo nyango makambezani ni bandeli foko telemela kambote na jimo kumbana mokuma ni yokozwa mama omata okita na omona mutu wana ikambote wana ebiso na ebiso bongo yo to taka na ndenga makasi bongo mpa mutango sikangai na bana mutango yawa ngai pena nga yawa te bakuma na ka bena nje pasa ko ngona bango kuna obembo ngapisi ya sumbira yete na ye mama tika ko bongo ya na yo sana ye ngai ngakamususu yo saka bongo mpeza mamte mobai wana zanti na tenga na benga ye moni saka ngani zakio kambena sani jemo yo donza sana mutu sana nini tebombe yango asana jemi na yetu kola kabuti saka bombe aboti yo jimo na wana mpo yo pili bote joy ate bomo mona la joy yo ko za mona la donza da bokola yi bonga na bokola yi te boy te kasi yo joy ba ko be mo ben jo mona wana yo obengana ki obe pese so na landi bien mama mobala na zanga tina atanga tina bongo mama to ko kende na yo kasi na wana yo ko bokola yi ko sampi maramu akabona mona sako jo bokola yi akobipe ko joy lungi na
Nado njaza mwana maka. Mwana ngote akomana pa jeu ngina yo, akomana pa jeu ta mususu tagi. Boboko ni pe mwana. Yo kuboya boite. Twa mena mayapya. Ekina yate. Diana mwana ngaza. Nadonja. Yaka ngasa Nadonja. Et puis étage pour y rapantité, étage à côté on a serment bilé. Pas dit. Dans les rapports il faut pada balambi tokodami donc faut fongo l'estomac na drink mon cher. On y me kamuno là. Ibela. Bo. Yo ate pote yoga simba. Yo ate ko tempo. Foi kamuna. Cadence dans le deuxième étape, na bena bomu malembe. Na bita oji dada. Ya mwana, na kino na indika bo. Na yeno na likaya bo. Na memusu funyo so bo. Zeze, ina na okate moto toki boso kuna makim na okate. Moni lelo. Ume tenda bulela. To beta kuna plein air. To rejoindre lara, tu na tenda bulela. Puis lelo na ebiso ka lelo eza lelo bato bazo panza no mona fetwana. Lelo bato bazo panza. Moni na panza bato. Nde commando ya tout temps yo libéré moi les commando libération ya panza ka to panza na biso nyoso makambo ngoyi ba trop c'est trop makila na makila. C'est vraiment tout ça qui ngonga o de l'ontiam bien sali ntiam bien sali c'est le mukolo ituku sepila tout mela tout lien na biso. Isa itsengo papa. Nani bible le bien ngoti. Allez-y multipliez-vous. Donc vous kena mukiri vous allez vous la multiplication des nzambe pese bino sur voilà quand il pourrait tout fêter pour ça les lengi to dame bazo lamba pe mboloko ko ya bu ça y mabe awa die de la ya bu ça la difficulté ya fa su ga yeka na komela ya ko ya bu ça y mabe fulia na kukeba Ulie makemba, ulie makemba. Tenda bulela. Tenda bulela. Tenda bulela. Tenda bulela. Tenda bulela. Dole una fete. Tenda bulela. Tenda bulela. Tenda bulela. Et puis suspect de la famille. Lelo. Tenda bulela. Ils allent la danse nango. Legela. Tenda bulela. Chic. Yo, hiro. Naisa kwa masala ngai. Ya dongo. Danger. Moti na mwana pesa wanda. Namalo wa ibana nga. Moti po bokilo na nga. Mumiana. Mwasa vena nga. Mwasa na nga. Neni nana nga. Mwana nga. Nakila na nga. Ça ça vient en moi fallait comment en moi si en moi ne suis en moi na savourer ne suis en moi ça le système en les là le bandit bovandi moi na moi oh tout ça système en ya solo on c'est le bien en moi na bandi na si vient en profiter na bandi na miso battu que moi si na moi ngakina bolingo solo nakoki kobonga douleur wana tina mona makila na nga donc soit profiter na yango mona nyonso te eza ya solo abombeli makambo to c'est moment la vérité c'est mwana wana aza mwana na nga makila na nga donc yebe mwasi na nga voyage okendaki ça comme pas possible. La main est acquise à vous, je suis à terminer à 2 minutes chez vous. Avec la le comptable va terminer au bandi, vous vendez les mois en Hiro. Pas un qui l'a en moi. Nous savons la salle de ma casse, notre cité, nous soit donné dans le loco en moi. Donc, c'est bon là est vrai. Et vrai maintenant. Parce que Bazolo Bango, Bazo Yé, Makambo, c'est vrai maintenant.
tovandeli mwana nga te tovandeli mwana leki na nga mais makambo eza solo tiama mamisa donc oza mwasi na nga te mwasi aleki na nga makambo nezotuna yo eza solo totango na voyage ndako etikeli aleki na nga etikeli na yo ntango soka zolo basikoyo les mots de méchant leki na nga nazwiki aya alonga mbushima ya kotanga awa nakomi ne ya yo nasepeli na mokumba tosepeli na ndako kono toyembi bakokokoko okamati mokuma nzoka ya leki ya mobali na yo yesu mawa kokisanga soni boye mpona nini naza minga oloba te ale ilo olobi zemi na yo mwasi na yo na miso bato bayoka yango yo confirme alobela biso mpona verité bima zwa mwasi na yo bokenda telema allez yo telema merci bokenda bino malamu yo namona makolo na ndako mwasi na ye kotia makolo na ndako te mpa na ngai ata mokolo moko namona yo te boke merci nga na bimisoba na bimisoba nga na bimisoba ya nazwi leki na nga me leki yango ayekuzemisa mwasi na nga toi yo moto yomuni ya kolinga eza leki na nga oyo na obokola na fute na classe leki na nga ozwa zemi ya leki na nga qui suis-je maintenant alobi ya kosikomoni c'était un secret camarade a confirmé que c'était un secret mais sepeli sanga telema kende na leki na nga na otouche yo te na otouche leki na nga te kamate kende na leki na nga akomi bana ça fait rien C'est la vie. C'est la vie. Allez, faites-moi plaisir de partir. Et aussi la vie. Hiro, Olangwe, merci so much nayo. Kene nayo. Nzambi na ngai sonye. Sonye nzambi na ngai mamisa koyokisanga soni boyi vraiment mpe mwana wana akonfirme yango toloba alobi eza mokumba na ngai ngai nde mokolo mwana bongo ntango azoloba ndenge wana moni yo ntango balobaka moto akwiti abosanaka likambo te azoloba oyo euti na motema na ye oyebi eza na jour mosusu oyo na mbongo oyo na defaka yo wana $25 wana oyebi position nakenda kokutela bango position ya mabe naloba boye grande sere atombo yango esalaka $25 na yo nga nalia po oyo ya ngai par apiaka nga te po nyonso nini nayebisi eke no nakuti bino oyo aza leki ya mobali mwasi eya na yo vraiment nayeba kute na bandolo ya ndini mpo soni onga nayokaki olati biso ndo nayeba kute moto aye na ndako do aza lokola mwana ya mamisa nebelaki mbinga naonaki mokolo oki mana mwana na mokie tioko na niveau zwa zemi na ye toye mpe feti tofeta mpe makasi tosepe ye na biso epe eloko tolekela ngai azali mpe leki ya mobali vraiment quelle incécité epe yebe masasi yango mpe butaka te bambula mbula voi na mwasi na ndako moko mpona kotia ye mokumba ozokoka te alors leki ya ye nsima akudouble yo papa eza raison te leki aza na droit ya kosala eloko wana ye mpe grande sere aza na droit ya kosala bongo te ata kuti so mobala mwana na baza ndoki iwana aza ndoki mpo ntango mpe na ndako ya grand frère na yo mwasi ya grand frère nosala makambo wana okima te bongo sonaki fa ya ndako ya mamisa mobali na bali bajana na oyesa ya nanga na okima na ozonga sikoyo ozwa nanu ke mwana wana wuta na ye mboka ti bakoma kobima na grande sere nana kokai kobanda mninga quelque na bandi to na bandi te po nini ya boya kite so ya mutabandaki ye pe mfu mutabandaki ya ye bisa banda sala ya makamni na katanga yo pesa kani famille soni ngai famille ngai mutalo komo boy mutalo fundo lokola ngai na kena kusamba boy yesu mawa sali bato na mokili me bato balingani te eza solo asali yeye asali na leki me leki akamati abalokeli yeye na ye
kubomana comme na mokilo yo opona oyo akamati moto na ye ateli poison oyo pa kamati azongisa pa ya moto na yo bolingo ezali te yezo mawa mais bila nzoto wana mamisa vraiment ibele nzoto wana penza mais opesa mo moto uti mboka mutauti mboka ye na misu na ye yozo boko na yo oh my god soka kama takata luba na pesa ngota ndeko nanga ya mobali ya ndenge tulubaka que non bomeko famille ba partager ngote respecter les biens d'autrui itika na famille mais leke mobali na yo ukena kupesa yenzo ndeko mbala una na pesa exemple na zolo bien en tout cas pa yo pita ashi no mabe makambo soni boy vraiment na ba locataire ba yo kama makambo boy ntambi na ngai papa je suis déshydraté. Je suis vraiment déshydraté. Le gars vous a déshydraté, moi on a opé kuna komi déshydraté. Ba famille mobali wana voilà ba locataire il va s'appeler. Bu s'appeler pour mutanye msama likamute. Bu s'appeler pour mami abimina la leki ya mobile na yetu. Soki ba ngwana busungu na ngo isengu sali bino. Soki ba yebisi bango te bon soki sali. Kwa kuna yindi kwa yindi mabe kuna abimina la leki ya mobile na ye muleke mobile lobi wana mukumba na ye. Mais kasi yo muto no bate muto boy sata uzoko informer bango. Lelo kebisa bango makambo awa itali mutu te. Makambo cha ngai na famille na ngai itali mutu te. Bazo yoka kasi. Uzoko informer. Akamati mukumba ngo ya mutu. Akamati mukumba ya leki mobile na ye. Oh. Est-ce que vous yo sepela nango. Muto yalobi muto yoka. Ya mwana de expliquer tika ba. Ngala ko expliquer muto wate. Ko locataire ba famille. Ya mwana de expliquer. Songi bazawa na bazawa la makaboni bazawa kusolola. Kuna elegene ne kuna. Mami sabimina leki mobile na ye. Mukumba wana ebimi ya leki mobile. Papa nona sozo yeye. Bana sila yo. Na bana yemisa bango makambo ileke kuna. Awa mutako bali solo azalite. Mutako bete. Sio yebisi. Ya mwana de yebisi bango. Nona tameza mabe makasi. Ole utosola ngata na kata ndako metwali banda uzoka. Ndeti yo. Ngasa na yo kalisuru wana pa ya mutote. Ke mami sana biso akamati mukomba akamati eleke mbali na ye. Na yo kango pa mutote. Ana pose. C'est qu'il est monté, mais ça a raison. C'est qu'il est monté, maman, et Mbaka, ça a raison. Mais il y a surtout qui n'a Hiro, tala boy. Mais Hiro n'a tourné awa. Na tourné awa. Dozo c'est qu'il a raison. Na tourné, t'es dos on a raison, t'es le local, dos on a raison. C'est qu'il a monté, mais Hiro a bombé la ngaï, c'est qu'il est naïe. Mais ngaï, y a ngaï surtout. Naibisaka Hiro, tala boy. Ah! Nous on a raison. Qu'on les laté doso. Hiro le quoi ça lui insiste. Ah! Mon Dieu. Moi c'est grand frère na yo. Chicago. Doso. Nando ebiso met fois. Hiro na mona ki clarté. Na moi c'est grand frère na yo. Chicago ndo bisanga ni. C'est faux, ça va imagination, ça va jalousie. Le cœur on a fait. Non seulement abîmer moi ça grand frère mais à combien de niveau retient moi ça grand frère zemi. Donc il y aura sakane na c'est ça. Donc il y aura tikala olinganga te. Bah je t'aime nous on doit bien qui est semblant. Et ça quand on monte maranga. Est-ce un crime qu'on a mobile c'est ça? Non. Le nenga zaki fidèle pas irona zaki zengi. Ndena tika ba relation nous surtout na vana kana irona zoba ira pesanga combien? Pesanga l'autre. Mais j'avais vraiment beaucoup plus besoin monter manaï que de son argent de sa poche. Non, on accepter à madame moi signer ça. Mais comment niveau au chat? Moi c'est un gros frère c'est comme m'appelle les qui n'a un jour sorti en date Chicago à chaque fois dans l'autre il dit moi si ça ne va pas ça na ke na ndo ebisa yo bisa ka to linga te bisa na ke na ndo ebisa fala bisa ke ka do na linga na yo te ke na yo ke ça nga passa bo akana kinga toni basa ke ona ko basa la fête na bango ya mwana ba bengisa nga pona ka préciser ça non donc ayo kana kina moi si ne pas pesa nga ko passe pour na tiki pour du bon c'est ça non. Non, Dozo.
les vins tirés. Je peux pas les boire. Je peux pas. Non. Je peux pas. Nako mélangoté. Nako digérangoté, je te jure. Nako kate, couper ça encore s'il te plaît Chicago. So il va y kakama, nous avons fait ça dans les débits, je n'ai pas. Namoko zo lekela ngai. Namoko na éviter zo lekela ngai. Ezo lekela ngai, namona kamwe. Pourquoi nous bi iro bombi seke on na bombe la kité. Non. Chicago, tu sais. Non, aïe, une balité pour na iro. Je n'aurais jamais cessé d'aimer pour un héros. Parce que héros, as Alex, héros, as Carl, héros, as Brian, je vais continuer à aimer, mais je le hais de toute ma vie. Je le hais de toute ma vie. Quoi, Salinga, au foot. Ah, mon abolam na bolingote, je te jure. Hiro, mon abolam na bolingote, à coller la main, Miss Nangezubi, mais Hiro va continuer de pleurer encore et encore. Ah, on sera jamais heureux na bolingo. Osa a raison. Il y a quoi mais kola qu'il a été. Ça toujours montre. Ça toujours montre. Je l'aimais de tout mon cœur. Je continue de l'aimer jusqu'à présent. Oui, bah, tu vas aussi qui tourne. Naboïti, il va mon qui tourne en Haïti. Il m'a saboté à mon qui tourne en Haïti. Je veux que tu te plaise, mon frère. Laisse-moi ça. Non. Laisse-moi ça, s'il te plaît. Laisse-moi ça. S'il te plaît, laisse-moi ça. Il fait très chaud, hein? Ah oui, courant banda. Courant mon cas, boy. Banda transforme les zigas qui va changer. Pour changer donc. Et toi, tu te sens bien? Un peu bien, beaucoup simba. Merci beaucoup, maman. Baby, dès la zone là, c'est mieux. La zone a besoin de moi, notamment comme des euros, jour, un jour, t'il a 6 mois. Amina kakama belle na yo. Poto te. Miliki te. Kakama belle na yo. Pas un tout colongo. Je te dis la vérité. Je suis sérieux. Ozala qui wapi. Arrête ça. Ozala qui wapi. Maman, Comment? Nabenga na ndeni. Epoque maman na ngana benga yo na ndeni. Maman na auto maman na. Ah, oui ka pour ni biloko na molia. Ah non. Bonjour. Maman je la mets dans la cuisine. Et otikinda ku. Oyo ebisinga te ko ya ndeni. Bona ya afu na benga. Oh, te ko ebisinga te ngana ebe ko za musala. Osoyi. Oye. Bon bana nga ya bobenga ngati ndeni. Mama yo ndeni. Te, bana nazaki kuna nini? Moi c'est la même chose ko lia kuna. Et bedi déjà maman. Te na tie na no wana na ngaki na bana yote dia na no pa mutekende muteza wana na saa mwambisi mako ya mukali mpango. Mwana ye kota mama na ye. Mais fa ko benga nga ebisa. Ngana ko super parce que yebi que ngaza da mwana mbali. Bien, chez on va venir à l'aise chez ma mère, très à l'aise. On me canon qu'on réconcilie bango. Les amis au don de Sanango. Il y a rien d'ailleurs, tu es mal à l'aise, je comprends pas. Il faut réconcilier bango. Avant qu'il il faut aller bisser les kinaïe. Les qui a présenté, mais excusez pas, il y a naïe. Et puis ici, il y a moyen. Azongi n'est pas d'accord. Tatana, Kozonga, Nakozonga, Tezana, pour pas mettre un peu à pesa. Isika mere na ye kuna pesa isika gasela na ye kasi oyo ya mutu yange na toni ngande ya ngola na mutu na yete leki na yelo kwa 10 yo komi kanda ojo mwana ole kina wote
Mais le garçon en question a créé tout dans la famille. Si on gagne à juillet, en tout cas, Makala. Non, mais ceux qui sont des garçons, c'est un garçon démuni. Vous avez honte, vous allez aimer n'importe qui. Trident, c'est qu'à faire les choix, mais pas cassé. T'es beauté, quand il y a bien qu'on dit bon, on a monté un bon nuit, t'as pas besoin d'être maman. Ah, pas tant que de mon cousin, quand tu as pour le camotango. Bon, mon en fait, peut-être à Zana, demi. Tout le cas, c'est qu'à tout ça, c'est comme si on a failli à l'éducation. Pourquoi pas? Mais maman, mais qu'elle soit claire, qu'elle Tata mangai muraye batake yata ye wana ndana musika. Ngai na boy bata tonja wana ya mabe wana na boy komona bango na miso. Ye akenda kwa kukutana kana na batango. Acha mona eza nango problème te. Tu es mon frère. Tu es mon sang. Tu es mon seul unique frère que j'ai ici à Kinshasa. Aux frères à Longolangai, à Mbujimai, à Memanga, à Kinshasa. Si tu avais fait ça parce que tu avais un grand cœur, tu avais pensé à ta famille, tu avais pensé à nous, tes petits frères, au Totikala et Mbujimai. Et tu as fait ça parce que vous avez un souci dans la on a landé au Sima. Mon frère, oui, bien maman beaucoup la biso. Oui, bien affection, oui, maman beaucoup la biso. Et tu me connais très bien. Moi, Hiro, si je ne peux pas faire du mal à une moustique, alors on a Moutoumou Bimba. Comment je peux faire ça? Je te jure, si je ne peux pas faire du mal à une moustique, alors on a eu au grand frère. Tu penses que vraiment je peux te faire du mal? Je te jure. Yakabamba. Je n'ai pas fait ça volontairement. Je n'ai pas fait ça expressement. Je l'ai fait sous la drogue. J'ai été drogué chez ta femme. C'était depuis mais je ne trouvais pas comment t'expliquer, comment te l'avouer comme ça en face, mon grand. C'est pour cela, chaque fois, au moment que madame Nayo a comment il coupe ça par rapport à ma paix pour Nangaï. Jusqu'à ce qu'elle ait ça dans ma vidéo. Ça dans ma vidéo. A droga kingaï. Jusqu'à ce que tout ça là qui est comme qui. Condition pesa kingaï. Je dois commencer à coucher avec elle na erreur so oyaronde ko banda ko senga ngai nzoto na ngai. J'avais pas le choix. Na ebaki ke soka bimisa ki vidéo wana. Tu allais pas me croire, tu allais pas m'accepter. Na ma bêtise nyo so wana lo bala pour la ngai pour grand. Je les reconnais. J'assume que je t'ai fait du mal. Mais la salaire, on a propre volonté la rate. Aux amours, la maman, là, je ne peux pas te faire du mal. Tu me connais très bien. Oui, bien, maman, beaucoup la biso. Oui, bien, éducation, la gaille. Donc, je te plains. Je te parle comme ça. J'ai un cœur qui est coupé à 1000 morceaux. Je suis tellement triste d'avoir fait du mal à mon propre frère. Aux amours, la maman, je n'arrive même pas à te regarder droit dans les yeux. Nana Soni. Nana Soni, à côté là, on a mis sous. Naminichon Azul, qui a raison. Je suis fautif. J'assume. Mais je veux juste te demander si tu peux trouver une place dans ton cœur. Juste pour me pardonner. Ozamuto, Obenisanga Awanaki. Je souffre. Tant que mes faisais à Mukolo na Kinshasa, c'est parce que ta femme a voulu tout gâcher. Ta femme a voulu nous séparer. Seigneur, donne-moi la force. Vous avez pas ça qui mène à surmonter. J'ai été combattu. J'ai été faible. Jusqu'à ce que le diable a longué. Et pourtant, la Bible dit, et Kobo,
basambelelaka yango te me bakimaka yango somoni kobo ebando ya kima yo vandi osambelela yango kobo ekangi yo. Ça c'est 1. 2. Cet enfant va t'appeler qui, va m'appeler qui. Équation. 3. Tout ça, c'est sur ton utilité. Nan d'économie propre. Tout ça, c'est sous te. Ou bien tu continues au salissa. Na fin. Que faire? Que faire maintenant? N'a eu que lobby. Merci, tu peux partir. Zoyoka bien. Nzamba zate uzoka bien. Nzamba zate. Nazoba na ba parabole. Nzoka ba parabole moja ya bino. Mwasi na maza mwasi na yo. Mwana nga mwana yo. Bino bozo parabole bobi oui, il a confirmé, il a confirmé. La porte est grandement ouverte. Tu peux partir. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. De rien. Abina naso ndo catch. Amo mangizi. On a posé un peu sur l'explication parce que au début déjà bien sûr Chicago ils ont mis sur pani moi ya pour le photo ils allaient susciter la limité na makambo sur l'équipe na monde ça là qui olo mon camarade na yo to huti musika mon cher yo que la maman dimbisa ngai je suis un être humain je dois à l'erreur na kokipe ko ça la bêtise Oya qui n'a vu dans moi et c'est là qui bêtise mon qui parce que je n'étais pas sage, je n'étais pas prudent. Mais la minute on a dit que nous t'avons dit manga la minute on a été. Et ça bêtise te pour y baquer le coup ça. Chicago. Et c'est parce que nanda quoi na yo évité. La réalité on a mon nanda quoi na yo évité. Yo pour le bébé l'été. Robana sungao na nini. Chicago. Ndio moninga boy na place au vandate na place au kindete cette famille nazaki na Kinshasa ezaki yakabamba après makambo ile kaki achunga libanda donc na ebinde na obandate na ebinde na sukate na luka na apina bilamba malonga otekate yo oyebi koza mwana mabe makasi na yebi Chicago na yebi oyebi eloko sali. Même si ngai na regretté na komi pe na obanga yo grand frère na moko oyo na Kinshasa osali eloko oyo sali et bon ce qu'on a mutu mususu na ki vali solo na palais shenga awa lo bien ce ko sala ngadi kambo sali mais elo mono yebisa yo to ba ino lelo te
banda mbujimai tina nde toyekisha toyekokutana jour tokutana na yo nayebisa ko eloko moko sokanga te nabiseke nzambe alingi tokutana na yo nzambe ayebaki journée ya lelo omoni ndako eza nango biloko ya moke tout est vanité nyonso ekoleka yango eza na so mimituka te eza na ndako ata ndenge tout est vanité nyonso ekoleka vanda na yo awa zala na yo à l'aise lelo vanda lobi jour okoluka place toujours okomona place na yo ya kokende kende na opoma eza te mais noki kobengana yo te lelo ke oke libanda olali libanda pome ezo libanda baba ayaka pa masta na ye chicago soki abenganaka ye vanda na yo kende na yo na douche oyebi ndako bien sukola na yo lata na yo biloko mpenza nango na cuisine kuna soza na mposa kolia mais eloko kaka na regretaki sekele oyo baloba ke motu oyo opartage na ye makambo na yo mosusu ye azala makambo na ye mosusu abombaka epai na nga namona kozalaki meilleur ami na nga oyo nande kopartage na yo mais epai na yo mosusu yo banaomona nga meilleur ami te onamonaka ami moko simple omoni soki oyebisaki nga makambo oyo dès le début me ngai nde so iro sala boye mais lokolo oyebisaki ngai te omoni lelo place tokomi mais oza ami na nga na oporte toujours na motema na ngai zala no à l'aise mais eza mabe na yo nde etei yo tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami konkura akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu Television oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzingi Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur eza pasi te eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube okopesanga raison partout panza sango mpe kotikala nsima te yela vision